Nzambe asali biso bolamu lisu. Kowute pa na Nzambe tozwi faveur, tozwi grâce, tozwi miséricorde. Kowute pa na Nkolo eke na pokwa lelo toyeba kokontinue na mama likambo na biso. Biso toyaka wana lokola classe. Toyaka koyekola. Professeur na biso par excellence eza nde Molimo Santu na Nzambe oyo ayebi malako na Nzambe malamu to mpe enseignement ya Nzambe malamu oyo ayaka nango koenseigner biso basi to biso bamama. So nalobi basi, ça veut dire que la femme à partir à 18 ans okozala déjà oza marié, okozala no oza célibataire. Mais soki nalobi mama, ça veut dire que mwasi oyo asa vandi na kati ya ndako ya libala, aza deja na bana to mpe azozela bana. Mais tozolobela mwasi à partir ya 18 ans. Totala mama likambo na biso oyo Nzambe azomema biso na malembe mpona kotalisa biso makambo yango ndenge ezozalela selon livre ya Cantique de Cantique na chapitre nango 2 tolobaki du 3e au 6e verset. Tozokende nango malembe mpo tozowela eloko te. Tobandi lelo tozozwa 6e verset na biso. Na sujet na biso otolobi expression conjugale. En d'autres termes, langage conjugal ou bien na lingala na biso elobeli na kati ya couple to pe na kati ya libala. Na tozokende vraiment Molimo Santu aza bien. Le Saint-Esprit est bon. La lingala loba est bien, oui. Le Saint-Esprit est bien, est bon. Ndenge tozoloba ya aza enseignant malamu. Molakisi penza ya solo eza ye. Modele azofungolela biso makambo oyo nga moko ezolekela ngai. Nazomona vraiment munene na Nzambe mpe nazomona loboko na Nzambe likolo ya émission na biso, likolo ya radio Pain du Soir, likolo ya badie nyonso balandaka biso de loin ou de près. Toza na Cantique de Cantique chapitre 2 lelo na verset 6e. Bible ezoloba nini? Bible elobi na biso que sa main gauche soit sous ma tête et que sa droite m'embrasse. Tozoyeba keza kaka mama na biso Sulamite nda azo continue na koloba. Aza ko s'exprimer liboso mobali na ye, aza ko s'exprimer na kati na Biblia mpona koyeba koenseigner biso quelque chose de la part de Dieu. Soki tolandi mama oyo malamu banda tobandaki likambo na biso, tozomona ke mama oyo aza ko se sentir à l'aise dans son ménage na libala na ye, aza ko se sentir à l'aise pe aza komindima ke yende madame maîtresse ya roi Salomon po azalaki mwasi ya roi Salomon. Vraiment zotalisa biso ke yende maîtresse, yende soki balobi wapi madame, yende akobima beti tolo que c'est moi. Cette maman n'a pas froid aux yeux. Azoyoka soni ata mukie te na oyo etali libala na ye to pe couple na ye. Elobeli na ye eza facile. Elobeli na eza clair. Ayoki mutu soni te, abangi soki nani te, lokola biso basi ya lelo. Mwasi ya lelo aza enseigné. Mwasi ya lelo akutani na Nzambe pe ayebi Nzambe. Mais il y a une chose qui nous bloque souvent, les mamans. La honte. Nous avons honte de nous exprimer librement. Pourquoi? Point d'interrogation.
moi nyonso à répondre na motuna wana. Pourquoi nazalaka na soni ya koyeba koloba na liberté nyonso to pe librement liboso mobali na ngai. Na yoka bato mosusu soni me mobali na ngai te. Parce que mobali na ngai azali meilleur ami na nga. Aza confident na nga. Na kobenge papa po na respect, ndenge tokomo benga lelo mibali na biso ba papa. Me papa po ba bota biso te. Yango na nga na lingaka soki tozo benga bango ba papa lelo, bango pe bazo réciprocité biso na kobenga biso ba mama. C'est parce que tomoni ke na kati ya ndako ya libala toza na une certaine maturité. Là où nous avons déjà des enfants, des neveux, des nièces, toza na bakoko. Et koza la bana ndeko nanga ya mwasi, bana ndeko nanga mobali. Na zumoko, papa zumoko, tokutani na bana na kati ya ndaku, oyo tozo bokola. Bana na bazaka papa, bonjour papa, bonsoir papa, bonjour maman, tout va bien, boza bien. Et, on a quelque part, hein, moi aussi, tellement que alingi mobile na ye, azana considération ya mobile na ye, na lopete, okomona mama oyo pa komi kobenga mobile na ye, papa, pona nini, tozana bana na kati ya ndako, les enfants d'un certain âge, oyo bazo pesa biso respect wana, biso pe tokomi kobenga mibali na biso ba papa, e ba papa pe, bakomi kobenga biso basi na bango, ba mama na bango. Mais loko wana na lingi na fungola ngo mukie na pokwa lelo. Pona koloba ke zana ba couple ebele, e zana mabala ebele. A partir ya appellation ya papa na mama, na kati na ndako na bango ya libala, et loko wana appellation ne sali siko blocage. Conjoint akoyi koloba na conjoint na ye librement te. Akomi ko banga banga. Tozana bana mikolo basi bakomi na université. Tozana ba non maman, non papa. Bana ana ba yebi ke bino boza ba boti na bango boza mwasi na mobali. Il y a des choses oyo tokoyi kolobela na kata chambre na biso à coucher. Mais nous ne devons pas nous priver notre vie conjugale. Vie ya mwasi na mobali na kati ya ndako. Tokoki ko se priver yango te po bana bakoli. Par contre, esengeli na biso tozala modèle ya bana wana. Na ba âge baza nango déjà 18 ans, 20 ans, plus de 20 ans même. Bazozela bango pe babala po bakende na bandako mabala na bango. Mais soki bazomona mama na papa, ambiance ya malamu na kati ya ndako ezalaka te. Toko communiquer bana wana nini. Bako apprécier libala na nini. Bako linga pe libala na nini. Soki bana na baza basi, bako se comporter vis-à-vis ya mibali na bango ndenge nini. Pona kati ya ndako papa na mama, bamona ka lisolo te dialogue ezalaka te. Bovandi pas ensemble bozota la télévision, bovandi pas ensemble vous parlez, vous communiquez, vous bozota quand même que non, ambiance ya bolingo ezali, c'est un couple. Bozota lisango te. C'est comme bana wana kote bango ba okende ndenge nini. Nous sommes des responsables. Lorsque nous parlons de ces choses, il y a des choses où ils allaient kaka pour la chambre à coucher. Mais dans le salon, nous devons nous comporter dignement. Dignement. Nous ne pouvons pas nous priver l'amour. Parce qu'à la maison, nous avons des grands enfants. Non, nous devons les enseigner. Bible zo banabiso ki avana ke noté ya libanda sango malamu na banda d'abord dans Jérusalem o ezali banda kuna biso. Ceux qui nazana nous jeune fille, jeune garçon na kati ya ndako na ngai, na kati ya ndako na biso papa na mama bate ya biso liloba na Nzambe, c'est alors que na kendo yoke lango libanda.
liloba nzambe baboti tokoko te yango na bageste tokoki kote yango na batémoignage tokoki kote yango na bizaleli na biso na bacomportement na biso na langage na biso na lolenge na biso ya kolatela na lolenge na biso ya se considérer mwasi na mobali devant nos enfants. Cela ekoyeba mpe kosunga bana mpo bamona importance ya libala to mpe ya vie conjugale na kati ya bomoi na bango to mpe na venir na bango. Awa Cantique de Cantique de chapitre 2 verset 6 elobi na biso elobi mwasi moto azokontinue na koloba mpo nalingi kokota na kota mobali te. Soki tokoti na Cantique de Cantique 2 okomona eza na parti mwasi azoloba eza na parti mobali mpe azoloba. Yango na tosuliniaka dialogue eza na bapassage biblique oyo ezotalisa biso dialogue importance ya dialogue na kati ya couple ndenge nini ezomemela biso bénédiction ndenge nini ezomemela biso makambo malamu ndenge nini dialogue ezomemela biso ouverture ndenge nini dialogue ezofungolela biso nzela ya bolingo bolingo ezomata malgré que tozokola mais bolingo ezomata. Nazalaki na ndeko moko un couple que j'ai connu ici en Europe. Ce sont des Européens. Mobile Achat Koufa, ça fait au moins plus de 5 ans. Mais j'avais connu ce couple du vivant du mari. C'était déjà un vieux papa quand je les avais connus. Mais ce papa, il était à l'époque, il avait servi le Seigneur dans le ministère pastoral. Ngana kutaka kaka sango parce que l'engana yebakie, il avait déjà dépassé l'âge de 80 ans. Azaki déjà mukolo ya 80 ans, mais il était encore fort. Et tel que ça, qui pension, a comme qu'une église, qu'on s'ala makamune mususu, nanda kuna mwasi na ye. Alors, papa wana, à son âge, na yeba qui est déjà dans les 80 ans, dengue na lobi, tant oyo na vanda ki na bango, au moins 10 ans, papa na kufa ki bopaka, akufaka, tokomi kotanga bambula potolo ba 100 ans. Ngolo azwaki pa na Nzambe. Mais je vous dis, ce papa-là, trop amusant. Trop amusant. Abalaki mwasi na ye selon son histoire, abalaka mwasi na ye na ki jeunesse na ye, abota bana bakola. Bana bakola, me mama ya mwasi na ye wana nga na ye baka ye te. Akufaka avanga na ye babango. Sima ya mwasi wana kokufa, je crois na ba 90 ans, tope ba 70 ans, nda ye kobala mwasi onga na kutaki ye na ye. Mondimi, oya bana kote ya maloba na Nzambe. Et la femme était aussi une femme veuve, mais engagée dans la foi chrétienne. Tango papa s'approchait na mwasi pas ndimi babalani. Bazalaki ya même génération te. Momoni ba ajo bango bakutanaki balinganaki, bazalaki nanu ba jeune, bazalaki na âge yake bazananu. Alors, omoni papa zalaki déjà plus avancé na âge par rapport à mwasi. Je vous parle des choses que j'ai connues et que j'ai aimées. Papa wana akolekisa 2 minutes te sans kamona mwasi ne wana pembeni. Omona kaka zobenga ye. Boko tokozala na batu. Tokozala na programme moko na église parce que toda sambela na bango église moko. Boko za na programme songolo na église. Soki mwasi mekika ko se déplacer. 2 minutes ebele abando bele la mwasi na ye comme un bébé. Gabi wow. Bovandi na kilte ndenge tovanda kawana papa na mama bavandi.
papa loboko na ye zaka na mopende ya maman. Et la maman ne discutait pas. Et le papa se sentait à l'aise. Kotoyo, bolimbisi, emporté. L'homme soko kanisa ke loboko wana tie pour sakana toi distraire moninga. Non. C'était sa façon d'exprimer son amour vis-à-vis de sa femme qu'il aimait à cette époque-là. Au comment moi s'est emporté dans la prière. Yemoko mobali emporté dans la prière. Mais mon pende ya moi si na ye ezalaki lokola support ya papa wana. Et cela avait marqué tout le monde à l'église. Tout le monde en parlait. Et après le culte, en dehors de culte, à chaque fois qu'on parlait de ce sujet, la femme rigolait, la femme rigolait, la femme rigolait. Place on a zobeta liso sete pona koyebisa yo ndeko mwasi. Yo yoza na kati anda kwa libala, okoma koloba ke mobali no anuni. Yo tikali mwana mukie. Mama langa joane za nango malamu te. Parce que tango lingaki ndeko mobali wana, muta fokisaki yo azalaki te. Yo mokondo sepelaka na ye, ayebisaki yo mbula na ye, et izalaka même na souvenir. Ya tango monaka ye la première fois. Na posaka question, na kaka na sujet oyo, na basemeno ye leki, ngana lobi, tango kanisaka, la première fois, tango ndeko mobali oyo s'approchaki na yo, po yebisa yo qu'il t'aimait, et qu'il voulait t'épouser, ozala mwasi na ye, ozala mama bana na ye, ozala nyonso po na ye. Est-ce que lalaka? Na yebite soki o répondaki na question wana. Mais tala mama oyo, malgré que Bible lobeli âge na bango te, malgré que Bible talisi biso même pas âge bango babalanaka, combien de temps bapasaki ensemble, Bible lobeli yango te. Mais Bible zo talisa biso leur manière de vivre en couple, leur manière de s'aimer. C'est ce qui est très important. Dans le couple, nous devons vivre l'amour, le véritable amour, un amour agapé, l'amour que Christ nous a manifesté jusqu'à aller à la croix de Calvaire. Un grand Dieu, un grand homme de la Bible, Emmanuel notre Dieu, ami kitisa kino kokenda la croix de Calvaire, kokende ko souffrir na place na yo pe na place nanga, na tina na mabala na biso, pour que mabala na biso ezwa valeur, pour que mabala na biso ezala na considération, pour que mabala na biso ezala mabala oyo nzambe azobetela tolo, pour que mabala na biso epesa nzambe oyo akela ngo gloire. Alléluia. Tout ce que le bon Dieu a créé est bon. Maman, on les a exprimer bolingo na ye librement. Et elle ne se gênait pas devant son mari. Elle parlait à l'aise. Et la Bible nous enseigne, nous les chrétiens d'aujourd'hui, même les chrétiens d'avenir. La Bible nous dit, il y a, là où il y a le Saint-Esprit, il y a la liberté, il y a l'expression libre, parce que le Saint-Esprit est là. Nous ne déconnons pas, nous ne dérobons même pas, mais nous sommes dans la parole de Dieu qui est la vérité. La femme ne peut pas cacher ses sentiments devant son mari. Même si dans la maison, vous avez des grands enfants, mais l'amour s'exprime même au travers des gestes, comme nous l'avons dit. Des gestes dans un couple, c'est aussi une expression conjugale, une expression d'amour. Moi, si je suis un geste, il y a d'autres mobile neka na katia misu. O fixe ka mobile na katia misu. O lobino est l'autre côté. Bana bazoleka, bana bavandi bozota la télévision ensemble.
Tu vas passer des bons moments ensemble, en famille, papa, maman, na bana. Mais papa na maman, bazoye baka moi geste moko. J'ai encore une amie. Tout à l'heure, je pensais à elle avant émission Ebanda. Elle est au Congo, mais tout à la en contact jusqu'à présent. C'est aussi une servante de l'Éternel, un couple pastoral na Kinshasa Sekananga na Wuta. Mokolo mosusu ndeko wana azobeta lisolo. Alobi nanga mama rirodi ozoyeba nga biloba ko mama na yoka. Pozalaki très gentil aseka neti likambo mosusu. Alobi na siko na tira attention pona yeba. Et j'étais chez elle, j'étais allé la rendre visite. Son mari était au travail. Ndaba ndiko yebisa nga lobi omoni amesenisa mobali na ye. Chaque matin, elle c'était une couturière de formation. Elle faisait son travail à la maison. Les gens la côtoyaient, les gens venaient chez elle, demandaient service et elle travaillait comme ça. Alors, à chaque fois, c'est elle qui parlait. Alors, à chaque fois, ceux qui mobali alingi ala mukana tongo a s'occuper na mobali na ye pour mobali akende musala. Alors, chaque fois ceux qui mobali alinga kende ataye ko simba mobali ne par la main. Wana basimba bimisi mutuka na bango na balabala. Asiko mobali azongi na ndaku le temps zo petit déjeuner, le temps na ye koka. Abiler bako bima asimbi mobali ne na loboko ou alors atie mobali na ye loboko na ange. Bazo kende soki bakomi na porte mobali atali mwasi na ye, mwasi alobi na ye bonne journée, bon boulot et à ce soir. Azui moi mbata, moi mbata ya bolingo. Asali mobali na ange. Et mobali alobaki côté. Des années et des années, modèle wana. Mobali alobakane et côté. Alors, il y avait un jour, la femme était occupée, je ne sais pas à faire quoi. Wana basi baboti pe bana na bango pe bakoli. Bana bazaki déjà na l'air wana na niveau ya cycle d'orientation de tolobaka na pays. Po babonga mabako tata ba niveau ya ba humanité. Alors, ce jour-là, elle ne sait pas quelle mouche l'avait tiqué. À se donner, na ba misala na ye na tongo, l'air mobile a zokende, ya lobi, bon boulot. Différemment de toutes les années, oyo ba vendre ensemble, oh ya zaki ko sala geste wana, malgré que mobile a s'exprima kate. Nzoka nde mobile a sepela kanango. Ndoka nde salaka papa bien. Modèle mususu ya diki. Mama zoye bate mobile alobaka te nzoka nde mobile a sepela. Et kokoza la peka na yo. Peut-être salaka geste moko boye. On a ko exprimer bolingo na yo et pas mobile na yo. Mais papa réagisaka te. Papa fungolaka munoko te geste moko pété. Même l'intimité alobaka te. Mais ma soeur, si la chose est positive, continue à le faire. N'arrête pas, sinon le mari allait te dire, na lingo sala keloko anate. Tant qu'il y a le belo côté, il s'était, ça veut dire que continue à zo sepelanango. Il y a des hommes comme ça. Alors, ndekona tangwa tikali, papa baluki lisusu. Abengi na kombo na ye moyena lo ba kombo ne zate. Alobi na bando kende. Yalobi oui, bon boulot. Papa répétait au moins 3 fois. Abengi ye lisusu. Alobi na ye. Nde molimo santo moninga malamu. Aye ko saisir mama ke geste wana o accompagnaka ye. Nandenge obetaka ye moi mbata na ange. C'est ce qui l'attend. Mbala moko mama tiki nyonso azalaki nango asimbie na loboko abimi bakomi devant la porte ya sorti ya parcelle
asali mwamba tana asala kawana. Bon boulot, bonne journée. C'est alors que chérie à maman Oyo aye ko répliquer alobi merci. Bande konangai. Pourquoi nous parlons de ces choses? Ça peut aider une maman. Soko sala kangote. Nde konanga joata na yo ya ko marquer ta na yo et pas mobali na yo. Kozela te ki a répliquer. Yango nang maman mo Christo lobaka na biso tous les jours maman Marie Rosa lobaka. Joa mobali na yo gros bébé na yo. Ce n'est pas dans le mal que ozongi se le sou mwana mukie akoma kinyenga. Non. Tala témoignage na uti koloba awo. Chaque matin simbaka mobali nena loboko, expression d'amour. C'est aussi une façon de parler. Nous avons dit que l'expression conjugale, même au travers de nos gestes. Maman oya simbaka mobali nena loboko na ye, comme mwana oya boti. Nzokanda aza mobali. Et toyebi ke mobali, azaka toujours plus âgé par rapport à moi si. Surtout biso atuto uti na Afrique, to koleli na Afrique, to botami na Afrique. Lelo to komo yoka ke, moi je suis pas encore la plus âgée que mobile. Ah, wana makamu ya ba occidentaux. Mais biso, to salela na biso, makamu ndenge zalelaka, selon ma commis. Dieu a commencé d'abord, ya kozala na mobali, sexe masculin. A bombi moi si. Ça veut dire que mobile est toujours kulutu ya moi si. O comment on appelle que kozala bien, et ko kole bien, et ko tambola bien. Alors, ozomona ke geste moko ya muke kaka. Mukolona papa, olia fungola kaka munoko. Ayebisa mwasi na yeke, likambo yo sala kawana ndezo zanganga. Viens m'accompagner, comme ça aussi mangana anjo betanga mwambata, et ça la kanga bien. Malgré que papa loba kite, maman l'air a sali ango molimo santo rappelé ye, bala moko ya kaka mutu, bonne journée, mutu ake musala. Moi ça beta li solona azo seka. Et ça m'avait appris quelque chose. Ça m'avait appris quelque chose. Mon ami avait marqué son mari na geste wana. C'était son langage, son expression. Et elle était toujours là à côté de son mari. Oh, comme on a place mobile azali, mon ami est là. Ça m'avait appris, ce couple m'avait appris quelque chose que moi je ne connaissais pas. Ndenge pozola nangana poko le loboe. Que le Saint-Esprit nous aide à apprendre au travers de ce que nous écoutons, au travers de ce que le bon Dieu nous dit, au travers de ce que le bon Dieu nous enseigne, au travers de cette émission Oyotobengi Mama Mo Christou. Un cadeau que Dieu nous a fait. Un cadeau que Dieu nous a donné au travers de notre radio que nous aimons, nous citons la radio Pain du Soir. 100% Jésus-Christ dans nos maisons. Nous ne payons pas de factures, nous ne payons pas je ne sais pas quoi, mais gratuitement. Oh, par la grâce de Dieu, radio ezolanda biso na bandaku na biso, pona koyebisa biso makambo yo, toyoka ta na baboti na biso te. Cette femme de Cantique chapitre 2, verset 6, lelo, alobi, loboko ya mobali nanga ya gauche, loboko ya mwasi, ya mobali nangai, ezala na se ya mutu nanga. Pe oya ye ya mobali, e embrasse ngai, bandeko. Awana zomona kutu ndenge ni nakoki ko limbole langote. Le message est clair et net. Lorsqu'une femme s'exprime comme ça devant son mari, yo oyo yo kakashoni na ko inviter mobali na yo na ko kabolambetu. Mais la Bible en parle clairement. Pourquoi toi tu dois te gêner? Pourquoi tu dois te brûler na ba sentiment? Yanzoto aussi longtemps que Nzamba Pambolio na libala.
Ah, te soki na lobi boye. Bakomona nga mwasi mabe. Mokolo bakoyoka ngo na famille na ye. Mokola oyebisa baninga na ye. Bakomona nga ke nga na sala kindumba avant le mariage. Ma sœur, d'où te vient ce genre de pensée qui ne glorifie pas le Seigneur notre Dieu? Dieu nous a dit quelque part que le corps de mon mari est mon corps. Et le mien est le corps de mon mari. Mais sikoyo makamone ke de kobimela wapi. Wana ndenga na bengaka ba verset biblique ya balabala ya kwanga na makayabu. Mais non, nous devons fixer nos regards dans la loi de l'Éternel. Na kati na Biblia, mokanda na nzambe, esika bomo yezali, esika lobiko ezali. Moi, si nous sentons qu'il invite son mari, qu'elle invite son mari, elle a l'habitude d'inviter son mari. Et elle nous parle de position, bien de la position. Oyo na tango bazalaka na kati na intimité na bango, ndenge nini makambo elekelaka. Expression conjugale. Tango yozo yoka soni ma sœur, les jours passent, les semaines passent, les années passent. Makasho boza nango lelo, ezo kendaka pe na kosila. Lelo ndeko moko asekisi ngai. Na koti na profil na ye, tovandi ne mboka moko te. Soki azolanda nga koyeba keza ye. Na koti na profil na ye, kaka pamba boye na koti na profil, na kuti ache azoteka babiloko. Babiloko wana zaki koteka, bakomi kezali ba produit pona kuede bandeko na biso ya mibali. Na tango ekomi bakomi kolala kaka pongi. Lisolo na mameza la kate, tant ya ko passer de bons moments ensemble les alakate komi ka so côté na chambre papa komi ko ronfler. Nde na komeli ye message. Ngabe ndeko nanga. Oza dangereuse hein? Na seki na chesini ya koseka pona chaki message écrit na tindeli. De tic au tac. D'ailleurs, je ne savais pas que le loza week-end na yaza nandako. De tic au tac na moni elle réagit. Alors oui maman. Na moni babiloko ngopada kandeko moko asala kanaye pe a debriaka na babiloko mike bakisi pona santé ndenge lelo tokomi mingi na biloko ya bokoko. Eza liso mingi ya pharmacie te. En tout cas, taka makasi na biloko ya modèle wana. Okomona tie, awa pona boye, awa pona na landela keka na mosika. Alors, lelo lag na mona tie biloko wana, nini wana, nde na komeli directement réplique. Alors bien, maman, na tolanda mama. Mama na biso azaka ndenge wana, mama zalaka asimbia wa, mama boko la biso ndenge wana. Nga pena félicité ngabi, ok. Nzamba chayo maboko, osalango na ndenge ya bien. Alors, lega ebisinga likambo wana. Alobi nanga lobi mama, oui, d'ailleurs, azongise linga audio. Moi, j'avais écrit, mais ya sale linga audio. Alobi nanga lobi mama, abandi koseka. Alobi mama, nazo sale loko nazane expérience nango. Esungi ba couple ebele. Eza bonganga te. Eza kisha pharmacie te, mais eza basali yango na bokoko. Bokoko ndenge tomona ka même awa na ba pays occidentaux, eza na ba pharmacie mususu ya biloko ya bokoko, mais travailler, basali yango na ba comprimé, basali yango na liquide, ezalaka nango pe, ba pharmacie wana eza partout awa, na ba pays occidentaux awa. Ndelega lobi bongo azongisi aseki nga pe na encourager nga na lobi ndamba lola chayo loboko soki ezali kezo sunga bato na nzambe bana na nzambe e ba couple eza ko se réjouir na ngolu oyo nzamba pesi gloire au Seigneur salango na ndenge malamu.
Pona koloba nini bandeko na ngai? Expression conjugale. Tango lobaka na yo eloko te, sache que tu te fais du mal toi-même. Lelo yo to telemeli bonganga. Tolobi to tcheka na mutu soloka. Lelo yo to komi ko juger batu de partout. Na ba pays, na ba famille na biso biologique, tozo juger na famille to baleli, tozo juger mokili. Je ne suis pas contre. Awanase, il y a les hauts et les bas. Oya kobundisa yo, kaka nzambe nda ayebi yo. Ayebi ye. Ndenga bandeli makita na ye, na ndenga zolinga teke yo perse. Nzamba ayebi. Mena mitu na biso to vandise loko wana te. Parce que bato balingi biso te binemi na biso. Baleki nzambe na biso na makasi te. Non! Nzambe na biso aza likolo na bango. Nzambe na biso azomona tango bazobanda makita wana contre biso. Mais azo permettre ke yango ya. Ye nzambe azo permettre. Parce que soki ya boyaki, ndoki akozwa yo te. Amonda yo pete. Nzambe ako aveugle ye. Tango azoyaki akota na ndako na ye, asakaje, abebisa, adétruire. Nzambe akotia loboko na ye po akota te. Mais des fois, ce qui nous arrive, Dieu permet. Parce que batouana batama kasi koleka nzambo ya biso te. Ma chère, nous parlons de ces choses parce que nzamba lingi komona yo heureuse. Sois épanouie. Avance dans l'eau profonde avec le Seigneur. Oh mon gloire na nzambe. Yangwana li ebandeli ya likambo yo na lobaki boye. Koyebisaka mobali na yo âge na ye te, kotangela ke son âge te. Mona ye toujours elenge. Maman oyo tozu lokola modèle na verset 3 to 4 nango. Bible ezo biso ke ye moko mama yazaki koloba azoloba lobi mobali nanga tango azalaka na groupe ya ba jeune garçon nga na mona ke kaka elenge. Mama yo mona ka mobali no elenge to koma komona ye ka koma papa na yo et surtout ko benga ke papa. Otieye penda na place ya papa o ya bota yo. Mais comment veux-tu? Comment voulez-vous que oyeba ko s'épanouir en tant que moi si ton akati andako no ya libala? Lelo zoyeba même pas importance ya bana boboti. Mwana na mwana bendana luka oya yonzela kende. Mama zawana na lero to émission zo lekawa. Olio vanda na mwana no ya 18 ans, na mwana no ya 20 ans, ya 25 ans, ya 30 ans. Tolanda émission elongo pona kotonga venir ne ya lobby, mais oya yo mwana na lero yo boye. Ozoyeba même pas esika zali. O komisa papa batu, on dirait irresponsable moko bonakati andako. Papa kokati ko fungola mnoko te tuna mwasi na yeke entel aza wapi. Mwana aza wapi na lero yo. Mais papa ya kovanda na ngona motema na bolingo ata na ngona mwana na ye. Abi je ne peux pas aller dormir sans que je ne voie ma fille. Mwana ye tango azobeta téléphone. Mama na komi wana. Mama bimi. Papa Antoine. Mwana ye fungolela ye porte. Mwana bengi transport eza lisute kende kozwa ye sika boye. Mama mo Kristu. Tozo kende wapi, to wuti wapi. Nzamba zozelela biso wapi. Na makambo bizalelo to komi nango. Toko yebisa nzambe nini. Émission Mama Kristu da chaque samedi. Tozanga kamate ya te. Nzamba zo pesa biso. Tous les samedis, une révélation pour une femme. Qu'est-ce que nous faisons de toutes ces révélations? Maman yaza konvante mobali na ye. Alobi loboko na ye ya mwasi na se ya moto na ngai. Pe oya ye ya mobali eza ko embrasser ngai. Est-ce que zama loba maman mo Kristu? Est-ce que zama loba ya maman Marie Rose? C'est la parole de Dieu.
Moi, je ne fais que lire la parole et koya nango na radio na biso oyo ezali instrument nzambe apesi biso mpona kopambola bana na nzambe mpona kopambola bato na nzambe. Et moi-même je prends aussi ma part ndenge ezobima boye nazozwa mpe oyo yanga part mpo soki émission esili awa molimo osa tokomi na makambo mosusu. Est-ce que yo ozalaka na expression ya boye devant ton mari? Ou bien zakaka, yo pe kala wana 10 minutes se koki na sina lembi na yoki nanga pongi. Oh maman, oh maman, l'intimité, un langage, une expression conjugale, ce n'est pas les kamakota la montre. Zwa tan na yo, pesa papa tan, pesa papa tan. Tolobi ke na moment wana na ba geste. Il y a des gens qui se sentent à l'aise, qui s'expriment comme cette femme. Il y a d'autres qui se gênent. Film bandi boma mwinda, enfant non admis. Oh, maman mo Christou. Na boma mwinda, enfant non admis. Toza bisomi bale papa na mama. Ya yonzo tweza yanga, yange za yayo. Na boma mwinda na ndenge nini. Ce qui n'a bomi mwinda siko ekozala ndenge nini. C'est pourquoi papa Zouakatan yako se préparer parce que mwinda za yako boma. Bande konangai molimo santo asunga biso. Molimo santo asunga biso yango nde libonde linanga ya butu na moi. Molimo santo atambola na biso, atika biso te, alemba biso te, molimo na nzambe a continue na biso. Tozaba na tata nzambe, nous devons nous dire s'il y a à se dire. Soki nga na bombi, oyo nzambe aza kuenseigner ngai. Soki nga na bombi, oyo nzambe azo pesa nga pona yo ndeko na ngai ya mwasi. Pona ngai, pona yo jeune fille nanga. Pona yo koko na ngai, ya mwasi to ya mobali. Soki nga na bombi, oyo nzamba azo pesa nga pona yo couple na ngai. Mokolo Yesu akoya na esambi selo. Bible dotalisa biso ke moko na moko ko se présenter devant le tribunal de Dieu. Tata moninga, mwana nanga Marie-Rose. Comment ça va? Oui, ça va bien, papa. Osali musala malamu. Na simana yo, oya na batu combien? Oyo longola kina libulu ya kufa, omimi bango na nzela lobiko. Na simano batu combien? Nzamba moninga nga moko. Ako kuronenga na ndenge nini bandeko na ngai. Yangona zalaka trop sérieuse. Quand je me mets devant le micro, tango radio peine du soir, Mama Kati, ya Cynthia, bazo benganga que c'est l'heure de l'émission. Nazalaka trop sérieuse. Nabonde na molimo santo ke sungangai. Nakende koloba bla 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 te. Maintenant loba de la part de Dieu, poussé par le Saint-Esprit, afin que moi si moko, afin que couple moko, afin que jeune moko, à se retrouver, peut combo Yesu Masiye bakozwa lokumu. C'est alors que Nzamba lola akoyeba ko kanisela ngai. Parce qu'à l'obi qu'en lui, il n'y a pas un travail vain. Musala nyoso tozo sale la nzambe ezalaka na lifuta na yango bandeko nanga ya basi bandeko nanga en couple obolandaka biso bandeko nanga bo pesa ngai bo fungolela nzela bo fungolela nzela bikuke ya mitema na bino bikuke ya bandaku na bino na kota kapona koyeba koloba de la part de Dieu bo kangelanga bikuke te mais bo pesa nga bikuke bo fungolela nga ba porte. Ça veut dire qu'à chaque fois que c'est samedi, préparons-nous en avance. Pona koyoka nzambe, pona koyeba kozwa, même na nzela témoignage, même na nzela mateya, nyonso eba kobota mbuma. Toyeba ko s'exprimer librement.
Cette femme ne se gênait pas devant son mari. Toi qui as l'habitude de te gêner, à partir d'aujourd'hui, prends une résolution, prends une décision qui sera la meilleure pour l'épanouissement de ton couple ou bien de ton foyer. Et le Seigneur notre Dieu en prendra plaisir. Bien-aimés dans la foi, Dieu nous aime. Dieu nous aime et Dieu nous aime, il nous aimera. C'est là où je pris l'habitude, poussé par le Saint-Esprit, lorsque tozo banda émission, pour que Dieu est bon, nzambaza malamu, Mungu ni mwema, Mungu ni wa madiabu, Mungu ni wa mbote. Papa na biso nzambe, alingi mwasi, alingi moto. Oyo ya Kelly à son image et à sa ressemblance. Restons bénis, demeurons bénis, enfants de Dieu de partout là où nous nous trouvons. Oyo tokoloba semaine prochaine, kaka nangolu pe na mawana ye, me yo zala na yo kaka wana, na koyaka na retardé, poto yeba ko banda elongo, peto sukisa elongo.